Ouais, balandi ya Indus na Pastor John vraiment bambote belisi ke zomi bino. Vraiment boumela. Zo continuer kaka mateya we sungaka biso na bino. Pesa biso boyebi ya moko na moko asoso la ndenge vie ezokende pe ndenge ezomema biso. Chaque mutu akoma na objectif na koli na ndenge nzamba pesi meleri. Vraiment nini tobombi lelo pona betre biso susu masolo ya lelo yokanga très bien. Mateya ezana ba façon ebeli. Mateya ya église ezali oyo koteya mapo ekotisa yo lola kaka na mateya ya église ekoteya yo poza na comportement malamu kaka mateya ya église ekoteya yo pona botosi. Mateya mosusu pe utaka na ndako na bapara na quartier na balabala na oyo moko komona sangisa ngeso mateya. Vindenge eza wana chaque mutu atambolaka na catégorie koli selo poa o nzamba tshelayi. Ndenge tomonaka balabala tobenga mingi na lingala prince ou bien macadam to boulevard. Et salema pona ba camion eleka nyoso ba tia miter na ba vélo na ba moto nyoso eleka. Chaque camion eleka ezaka na tonnage o ezana limite ba tshela ngo pona ekoka poids emema très bien. Ndenge pe biso soto za. Yokanga très bien. Soko yaki na poids ya jeep suka jeep o mema koli ya jeep. Soko yaki na voie ya catch mine tobenga ba voiture mike suka na voiture. Soko za remorque suka remorque. Soki poza grand camion suka grand camion. Nyonso mituka ba moteur mais chaque catégorie na catégorie za na charge na nango. Oyo paza moto okotaka à station okozwa carburant mais omemaka 2 personnes na sima. Soko lexi 3 ou 4 comme danger presque risque. Yoko makamnanga lobao. Nazo kama na mkilito ya tokomi ko wela na onga ifale na zala ye ya zalanga te. Même mukili epesa standing moko ya loi oyo to respecta mais eza ndenge moko te mais eza eloko moko. Yoko makamna zo lobao. Nazongela ka mingi formule kaka ya sport pona ko pesa biso mayele ya ko comprendre ndenge mukili salima. Nazongela pe na lobi. Tango ba joueur ba bimaka bango nyonso po bakota na terrain to rota Varese moko. Varese laxi nzoto toza nango yonga ye mwasi mobali nani biso tu nzoto moko. Sikoyo na kati ba Varese to lati soko moni na makolo botine ndenge sala ndenge ataka za ndenge défenseur aza. Nini est différence ya sikoyo jouer na kati ya terrain que to lati Varese moko ba botine moko mais poste est différent. Malgré tout terrain ba kata ba karo ko laxa te que telema awa lokola dame. Yo kama kamnazo lo bao. Pour comprendre de makamnazo expliquer pour 2026 et comme la yonanga kakate. Terrain nge zawana mutuna sima Varese ya lati bachela numéro na poste oya kubeta. Soki bachela na Varese no numéro 2 c'est quoi qui na rôle la défense. Soko za numéro 10 c'est que okabula ba bali. Soko za 9 c'est que yimto zilaka bali ataka pocha bi. Yokanga très bien. Sikoyo bale ndenge zawana ezande mbongo. Nazolo bawa na bosembo pe na vérité na kimia nyoso. Dans la vie bon moyo tozo vivre na zongeli esengi patience. Vie esengi maîtrise. Il faut talaka musika. O talaka condition makambo zo mona lelo te ozo kuta nango nanga lelo eza passager. Talaka makambo ko ya lobby oyo ko sala ke vision na yo ekende ko simba. Sko vision pour atteindre ngo ezalaka nanu décision ya yo ezalaka papa na mama ti. Papa na mama bazana paro basalaka o baboti biso bakolisi biso bapesaka biso mayele ya kokoma batu poto pumbwe biso moko na ba propre zèle. Koto ko kende bi ke mama zana papa mais koto ko bimisa po kende koluka lipa to mbongo papa na mama bazati. Bazelaka kaka résultat soki esimbi babeti maboko ke mwana biso yo abimaki azui. Soko échoué bakotika kana ko kamwa bako regretter mais comment to botaki mwana esimbi te. Yo kanga très bien. Ceux qui peuvent commettre le danger, barolela kaka qui te peur de moi na to cacho to. So na makambetali cacho na liwa mingi oui, liwa eza normal, cacho eza normal pour basala. Mais il faut que ta cacho fasse la problème. Bakoko selo makamu mese ki ko ki na poule oyo esenga ke ozala wana po ola ta ber malgré tout ozala kite mais et fait sel mi place oza. Yo kama kamna zo décortiquer. Siko na lo baboy. Ndenge ezali awa milliers oyo fandi chekaka ngo bien. Biso tout wana kisasa oza na province wap place au vandi fo chekaka kotalaka ndengo vandi na baninga te koboya pe baninga te metalaka masoloni bozo beta oya ya masolo ya batu pona ko comprendre vibo yeba yoka ezako fungoli journal otangi
masolo kobeta na baninga tanto na tefo tala kiti babetelo lisolo yo yoka basangwa match misu to mona ka totala kite côté so kure katana ki masa betelanga lisolo match ndenge lekaki na kumisi eza actualité ya vie auto mesa nango fo yoka mais yango te mteza base ya makambo ezo kena otiliwa wana eza ba actualité o ko accompagner ka yo poza la po yoka mais vérité vrai likambo eza nini oza nango na kati oza na décision ozo kena ngo malembe okende kopesa o rezoti evandiso kimia o dépendra na yo sans batu bongo zongo sepe ba o ba chaki yo poids résultat quand ti siko se bozo comprendre au 2026 pourquoi na solo baboy na tali modèle Satan na zongeli Satan joue en plaire na mito batu nyonso babimi lokwa na échec or rien échec ezali soumate échec ezaka même na classe to mona batu ba doubla ba ko se ressaisir na classe misela pe ba ko zo soko tali ko même batu batomla ki c'est le premier on a lo basoko yokanga naza na place au 2026 beti ba âge na biso nyonso moko epusani bana ba 70 80 ti 90 presque na 2000 to komi na ba maturité oya kokoma batu na vie soko botama na 2000 il y a déjà 26 ans, et âge makambe belé na bamboka bapaya même awa soko za courageux nazo songela vi faut tellement na place oyo epesi yo position na lipa na objectif a vision na yo mabe na biso to brilaka betapi ya makambuki oza na place moko inane 2 ans nanu esimbi penza to bandi ko mesa nango na environnement ngo o changer o kimi po moni élection li autant ninye tindaka to kima masolo ya batu na biyoka yoka ka mingi yo talelaka mingi maîtrise ya likambo za nango talaka pe vision ya suka ya makambo okuta nango lobi neti nga nazaka clair na makambo na lobaka natalaka hashi nanga lelo te natalaka suka ya vie nange komema nga wapi nanu nakomi na 2030 te me na raisonnaka déjà na 2030 na kozala kote nini po nanga na nzoto toza na mandat d'amener lokola délai tala mituka oyo eutaka na magasin eyaka sika soko tali komanda na bapine kati libanda propre na moteur mais soki ebandi kotambola esali badele ebele esali accidenté etambolaka na makadam na nzela titititi okoremarke apres 3 à 4 à 6 à camion tutani te mais forme nango échanger pourquoi échanger tellement eumeli etambolaka mo mabulu boye na boye nde omoni camion ekoli ti ebebi to bapesi mosu ebandi kokweya yoko makambo nazoloba wana kuta ebende basali bongo yo nanga muto nzambe apesi pema nazoloba wa mon frère nakumisaka pauvreté te pauvreté eza ennemi ya vie ya batu po ekoti batu ebele manyongo makanisi ya kobima na beshek oza na susi ya kosalika moko bozoko kosala te po condition moko boye mokili etya ekangi yo or nalingaka chaque moto asepanouir na makambo ya kokuta donc ipesa yo forme nesengwa oyo zwi soki ekomata ezala décision motema métier te ekanga baprojet na yo métier kokokuta yo selon ndenge par exemple nga klasi natanga te mais ne pas dire que bambition na nga ekorate po natangaki te na suka awa te nakoyeba siko nini nakosala mpo nazwa fond ya komanda komata po esimba lokola naza na bandeko bakabelinga te yoka makambo nazo décortiquer oyo eza makambo ya sata te eza makambo ya nzambe te oyo eza makambo atake yo ekelamu ya nzambe atya azokonte na yo pesa yo solution na condition kokuta nango eza lokola entraîneur atelemi libanda asa koti na terrain yo nde koyeba siko nini nakosala mpo natya abi po ekipe gagner koto kozala soki esimbi te oza na droit kose permettre okende na ngambo ya 7 to na 11 koto na koti te kocha kozela résultat esimba po bokanisi ekipe 3 pe ya primi emata kotuna mama bota yo te asatangisi yaki lokwa na classe esimbi te baluka tala kote ni yokozala na fe vere kosala po résultat kota po kala mingi te yo na nzoto baa na dele mande kosi ekosila so bato bakomprendre message oyo bino bomonaka bato balukaka métier bavandisa métier bazaka bazoba jamais un premier métier selon mokili eza mutu soki atangi na kotango soko tangi ozwi diplôme na yo tosali te oza lokola réserve azozela bakote na matchi bongo approuvé ndenge akobetelela biso bao totanga te toza lokola barate so na bi rate eza lokola toza sans métier oyo mokili qualifie biso selon classe siko kotika yo boye te poza sans qualification banda koluka bamétier oyo Adam na Eva bayaka nango avant classe ebima métier eza lokola kosukola mituka bele bafutelaka na misala wana nga na sukola mituka pendant 2 ans
na Angola na Kabinda bamasa nanga bayebi to futela na bamasa nanga pitchen et memanga tina Luanda na mema pe camarade moto ndo siko nemi tukazaki na fonte so nazokosa yebi Didier na mema iti Luanda sakalo na Luanda kota kikolo na Petro Angola ateka kutu na wenza kikolo wana oso comprendre pourquoi na mema ka yango na futela pena yoka makamna solo bao ezana ba métier belé ko neti batu musuba sala ka kiwewa otobenga ngo ba motard eza ce ko seka ngo ko kamusanga eza métier munene zo futa et bele bazo sa ki métier wo so tel bazo futa bazana basi na bana pe basali ma mariage balati ba alliance on se comprend misus ona solo ba pona ko se décortiquer kaka ko yoka visonité viso yo kango soni lelo ekokango kati lobi tango kokoma mukolo okozana bolingo batu na mitema ndenge balinga ko lelo te posa gêne même na solo bana à cœur ouvert message nanga soko comprendre même l'église ba kote ya yote na lobi teke na leki bango na solo ba makambo to tano sata pembeni to tana nanu vérité ya vie auto bambeli sata comme si ayebi nyoso comme si satan aza rival ya nzambe ya libela comme si nzamba vandaka sata bima brisque ça ayeba poto pese le gloire mérité ne l'église to kumisa que chaque fois et comme quand mutu to le kana chaque fois kumisa diable non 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 personne ezaka catégorique non diable atikala ko sala ni fourmi nyonso diable akuti awe ezebi kela mo nzamba tia tango nzamba lo bakake boza na pouvoir ko lika diable ato prier te diable ko peut toucher au te poto mona rango et belé basambela kate basana ba bar basana ba vimo so tali comme si na diable basa partenaire pour ça makambo et c'est précis ko nzambe te mais comment diable lo ko batako boma touchaka été c'est que aza ya nzambe et pas diable azalo ko ake congé a kozonga chez bango n'importe ce qu'on comprend moi message na zoloba pour nazo talaka modèle tozo lelaka non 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 pays et ko kozana ngona difficulté partout ko kendo kuta mboka moko te batière batu biloko na plateau lo ko na mesa même na États-Unis au kuta américain musu ba souffrir so okena ba quartier musu ba Los Angeles o mona penda bateau ndenge bazo ba clochard bazo la doki o ndimate ke aux États-Unis ça ba chômeur baza ebele pour comprendre que en RDC combien de américains baza o bazo luka vie awa mbongo pe bazo so a bazo tinda susu papa ndeko na poto ba bombela mo basomba bandako pour comprendre que mukile kokate koto zo lula kote musu bazo boya koto zo ina kote musu bazo koya leo na kati ya Congo combien de batu baluka ba ya wa papa mona bonheur banginda mais yo na ngato sana susi to bimato ki matoke ne ba plaza bangola poto yo kama kamna loba so ki na nos 8 ans ou bien montagne ya kokokisa posa monter monote polongwa awa salela makam na zoloba à cœur ouvert naza ni contre ni pour na zoloba ta ke patriote yo nanga mwana mboka souci nanga soko zwi kimia ozana mibale misato ba kochelo motem soko zangi ozana deux personnes oba ko beba po yo zwite toza ba utile na ba famille to ya quelque soit ko tshelo ma batunde ba sekaka biso yo nanga mutu pana bango azana valeur mama abota yo kolembaka ote tiliwa mama kuto abota kisimbi abota soki nani o senti ke kizengi atangaka so itiliwa me babwaka ina ndaku te balongole jamais na buka lopango pasa kizengi ba kontaka kaka mwana kuto affection batu nyoso balingaka ye po babike asa lokola raté maza mutu on se comprendre liwa na epe balelaki lokola mbwate kizengi bolole nani soka kufi bazoke lokola bembe étudiant on dirait bembe ya mutambongo on dirait bembe ya mutasisa classe liboma kuta sila valeur ala na foule mais comme bemba liboma bazokango na ba croix rouge baki kokundoka na pesa bakundaka batu mbwani nyomona avanda pa mundele soka kufi bakindo kunene ba cimetière batu le besa lesengo mundele ngoye moko selo ndenge nayi mais mutu soka kufi ata ina makina batu za zoba bazoka ekaka bakina komemeka na place ba tiaka batu po azaki mutu malgré tout abeba ye moko to batu on ne sait jamais dépasse na ça na remarqué to komi ko sous-estimer baninga trop likola esengo mukili nani omona bonga akenda na ndako na cimetière nani omona lekambonga akenda na des cercueils na patron na mobola tokenda ka cimetière moko tout est vanité kenda na ba cimetière omona ka silence mutalo bakate ezala marbre ezala batombola kwa mukala bilanga mutu to sa kufi nye na cimetière concurrence ezala kate bato bakenda ka kokunda bibembe ndeba selo ba imagination ya biso moko na mutu ndenge tomona ka marbre ba cheli muninga to kanza kwa zaki na mbongo to famille mbongo non mususu zomona kufi wana tanto kufaki na maladi na niveau moko ba $40 azanga hôtel bembe na va kufa ndenga cholo makini ba docteur ba keleke mawa mais tango kufi bandeko ba ko tala po lelo to yebi partout na monde même na Kisasa balinga ko considérer o ya kufi ko leka mutu soko za hôpital ba idaka été soko za hôpital kaka zela mais soko kufi au monde ba prestige bandi ya ba montant et bembe ba kesombela mutu cercueil ya 1500 à 2000 à 3000 à $6000
on a mbet hôpital ba $5 par jour ba koka ko futa te même suivi na ya ko lia passe muta kufi dépense na nyo se memi ba 9,000 ba 10,000 ba 15,000 kwa mariage ba $30,000 moko mona ndeko an hôpital ndenga zalaki même ko lia na suivi atonga ezalaki te po mona ke bolingo bato ezaka hypocrisie soko compter na batu na boite linga batu na compter na batu te linga na effort na yo sala ka batu ba mona ba apprécier ba poussa na ba landa yo ke yo zala olanda ka batu je vous dis landa musala nde oyo ko memo pa mutu pe futa ou bien mais pamba boy ngana zo maele wana nazana age surtout ba katsanga prince Thomas Kadam nazoloba à cœur ouvert au 2026 mais ma vie na position normale au bongo bongate tikala na esengo banyama bazaka nango na mona jamais rival banyama tango ba kenda ba vanda calme ba mboloko ba vie ba makaku jamais ba vie ba lion ba kama kaka comment bato ba tchaka biso mal à l'aise ezandi nzamba tcha position ya mutu na vie eza autorité utana nzamba soko yenza ba commission ministre eza yote enda pona que avant depuis ya ne pas dire que soko mo kondindo le kaki bato baza na misala sena mayeli tanto bata misala masena mayeli baleka ko na mayeli mais place oyo komi eza ninge destina nzamba esalaka na peut soko comprendre musu soko mona zala ki bien na suka akoye musu zala ki mabe na suka bien surprendre abongi donc vient ça vice versa eza na bano bakola na ba famille bien mais babeba eza na bano bakola na papa moko tina te bakola mabe mais bazwa vie na conscience bakoma lokwa bana batanga nazolo ba position pour na remarquer na moni surtout église nazo songela ka église po bino nde na batu batanga na babolole batutu bapera bino confiance message na bino elongwe ndenge nzamba tinda bokomi ko sous-estimer batu selo misu na bino ndenge zo monisama okomona mutazo souffrir pendant 3 ans oyebi likambo te eza freinage bokotaka na makambo oyebi mutu na makolo te bapasi mosusu ezokomela bato eza volonté ya kolo mokili soki otali histoire même ya Joseph na bible okondima te ke ezalaki destina nzambe kolobake mwana oza na libabe mindondo famille na bango bayina ye kaka kobwaka ye makile moko me batindika ye akina ndako ya Potifar boye na boye mwasi ana lukie makango boy soki le bango banini okute na chance sérieuse apiaka mwasi amvwa malingi yo boy ozomona biloko wana tulo bango opportunité orezana opportunité mususu bino bozwa bobima na sengo na miso nzambe musi bo perda nanu bokufite bo ana échec po bozana ba position bozana ngo eza bien mais ya tricherie na pesa ngo forme nini po eza la bien ba poso bino boza wana peut-être na kolo baboy ndeko nanga koseka mutu te pazo kelela koseka mutu na difficulté te seka mutu na kati ya cercueil o azotala fanda nye ngamo exemple ne makambo na soloba ata na zana expérience mingi te o na mona ete yanga ibeli yango moni soko moni mutu moko na epa na bino to na famille na quartier pazo seka mopaya uti libanda seka voyage te soko bima libanda o mona passe ya voyage o respecter mutu uti libanda ko pese valeur vindengeza yango moni nazo songela pe na solo bawo mukili ndenge ezali awo yoka yo mingi koleka nyonso mama abotanga na papa nakozwa ndambo elongi na bango na yoka bango na bomwana po conscience ezalaki te mettons on est comprendre que vie ezosenga nga moko na tia lita bagarre po simba mama koloba nanga na koyoka mais onga nazo sentir etali mama te mama zelande résultat ona koya nango po betelanga maboko ke mwana nga réussir ezana ba parcours musu na okende koluka lipa po bima so na beteli famille bakoka mawa bakopekisa nga na bima na kotosa bango na boko bima me na bimiso batina kokola sali papo bapekisa nga ba risque or ba vie musu po simba batu mingi bazwa lelo balika na nzela risque musala zo mona mutavandi wana lelo zo lipa na tapi meli ofandanye makolo ya beta ba démarche ya beta pose place of lipa eza lelo te mingi zo mona passe le pas comme un chef compagnon ya bandi wana ba souffra nango na kolo nango bo chola bo seka lelo fruye bimi ba komi mutu ba sepeli be kokota na jalousie comment vous repexer amitié à mutu ba bandi na mutu na passe lelo fruye bimi ba zubine bele pa ko sunga compagnie na bango ba bandi kokota diabo na batu bokuta ke chef boya oyo aboya ye patience ya zaka nango tangu fruye zaka na se avec kola bino bozalaka makam na solo balelo mukili fo boye ezana bolingo mususu alibanda na baninga leki ya famille bato bokola na bango po yo koli na famille me bakabila kaote bolingo famille ezanga kate me ko kabo zo senti ke ya mami ya dudu ya Pierre azalaka nango azopesa batu mususu bazo me yonde ko na ye otanga tote osekendo lelele mo mususu osala bo apimelio ebele bato bakiba voyage bakana kite banzela mai wapi bakufi bisika tu bakufi ne sengotin bakende ko risquer vie po bazwa basaki na bandeko bako kopesa bango me mbongo basengi po banda kopi na kisasa me bopimela ki bango akenda pe na rival mutu te akenda ka ten lokona na supa bandeko te ngamo na milukelela akenda fo pour le beta bakufa
et puis ndeko wana yoki ndeko na kufia zole la makasi ora yaka pa na yosenga ka mungu kutu mingi te $100 to 200 to 300 soko zaka nango te nzamba pambola mo zaka nango boya o sepilo se sa ba anniversaire bana no pesa ba $1000 ba fetaka mais ndeko na wana propre to leki to yaya o yoka zuwa kaso na pesi ya bongi famille okoma mabe si tu biso ba africain to kangamane loko fort so to komi de na famille valeur nange ko beba vome ba tu ba terminer ko mulongo loko la classe o kabila ko loko bana mikazo sala via donc Caritas potikira ka ngande somi olingi kombone to mama na famille loko diske bimisika batanga ka yo olingi boza la 4 5 6 pour famille tombwam or ba ninga mayele nde bazo saka makambo famille bango telemi au moins la famille musu bana nde kwa bonga te mais igno fait la force ba yokana loko ba fourmi ba sangana ba pesa vi raison tala ba fourmi ba zakana mikuwa te mais so ba sangana kibomoko e bemba pesa to musekete kufa e mataka mir comment ba nyama bazanga mikuwa ba meme nyama ya mikuwa na mir ce qui fait joka makamna zoloba nazola msamakambu vie eza mukuse mena kokoma mpakeza ka mulai poko liesa kolati sa kokomisa ngo tongo eza na ba difficulté ebele ba bonga ba tia ba million na banque mais pas ceci bango na mutute vie kotikala kolonga ba difficulté na muto mutute soko olongili pa kote bolingo za échec soko longi bolingo tanto kotali ka musu nzoto kozana maladie mais nyoso sana ngo ozana ba voiture alix makame blebe mais maladie etika ka ote mobola muso su fera le kama kolobo se kama bela kate ata tamboli 3 ans ozan toujours intact nzambe ninga tia ba grâce musu so komona zana mbonga malonga te moi si fidèle musu sa zana mbonga mais moi si kaka infidèle yoko makam na zolo ba vindengeza musu so komona na zolo ba makambo clair musu sa koza mobola mazana bolingo baninga musu ko zana mbonga mazaka jaloux comme si boko kanaye makam na zolo ba lelo so boki message na za très clair 2026 na kacha indusa bolandanga na zana ba message na bombeli bino ya PTP ya simple naza les moindres parmi ba otuba te yaka mais na fungula ba verset oyo nano yoka te na makanisi pour comprendre que vie sande boy oko kende église mo ko tali felo pona mabosa la kabatu loko la famille ne zuli pa okanji loko les sili non yana ba charge musu nzamba ko pesa yo po fungula mite mo sunga ba bazanga tam musu ya libanda te ya famille na okaka comment ko bima libanda sala ba tapage na to bwaka mbongo mozana ba leki tata mwasi ba mama leki o ba bombo tonton na bo mwana ozungsela bango ni un cas on gaka ko privé bango na ba fête na matanga soki ba moni ba guma mena ko lokola roi moko ba lingale ka pa ba fuka ma non ko lingaka biloko te ye moko kolo mukila yaki asukola ba ekoli makolo aboya orgueil kolo mukila lingaka kata makamna lola kande ba bisake tala sata zo sala bangal ba kende sata mais ami kitisa aya abima pe bébé soki yeso yaka na 30 ans anga ko sama kamo bien te atosa makamu ye moko sala ndenga créer ke Adam adana ba boti ba soki ba Jacob banani wana so ba yakala wana on se comprend ba Esaú ba nani soki na ba otu ba yaka avant wana hein mais yé pa yé na nzela ya mwasi on comprend abima pa Maria asaki mwana nzambe atosa yarchi oyo muka salela biso Paul akisaki ko ya mutu eza faveur moko di jamais vu ba passer botika ko pesa gloire na Satan za rival nzambe te Satan za simple tentateur nzamba tia tala banani ba kolinga po bakota lola po lola ezalaka kitoko mutabe bisango Satan yango lingi ben fite bakota lola te koto sanzambe ezala kwa kiyungulu bacha balinga ka fufu atengele ka te pa mokonzi ko kange kingo yango bacha mukili poto filtre mais o akoleka na kiyungulu akolia ma bien c'est un message simple on comprendre makam na zolo boy pourquoi bino ko tambola na kombo batu mutu soka za ne cheka betelo lisolo te vandanye ngamo na za premier exemplaire na leka ba kote mso ko mono ko piquer crise otanga moderne zo vivo bité o ko kufa lobby non ko tiaka po na vie ya mutu te makam na zo kutana ngo oyebite soki ngamo na boy ko tik na boy ko na boko vanda na ndimi na bimaka na ebile pourquoi mbambe futaka bima lokola litanga pompio ekufa bakanga ngo na élastique litanga moka zaka mbamba kitaka beta ka béton soki sali 6 mois béton koma na lidusu comment ma ya pepele etobola béton mbambe futa ki fungola kanze nzela persévérance payant ako ka message yango na remarquer pe na zoloba vie eza ozo monate vie eza ozo sentir il faut sentir que te awa yangate lobi fait changer c'est ça la vie so ozo vivre na présent côté la lelo on comprendre l'obité na zo betro masolo sérieux tambola na méchant vie comme ces anyongo moko beso ba futi to ko kimia te kangama na musolo zo sala baseka te nzambe pourquoi tchaki wana ngata na bandi kotia na ba makolo na ba bis mais faut mona na umela na kotia na ba bis na kotia ba bis na kantina betata baba na iba delo kuto kolek eko sa ba 3 ans avant na kana ba bis na banaka na mama yemo
Nini nga na tete na mama yemo. Mama yemo yeba kanga koleka nyonso. Tone seka apprentissage. Ya koyeba kokoma na performance ndenge bandi kokoma ti lelo. Malgré tout na komika kapete. Mais na malute na ngami balemi sa tout moi 4 personnes ba kompesa ngata ma réseau kitin maloboloba ki to sala lycée mpesa. Na ça rappelle un message ya kakate. Message nangeja clair tika muto kuti na mukili libre. Te ya ayoka soka linga changer boya vandi pe muto bongolisa yo te zanza nzambe. Pasi okuti na mutu fanda nyolo ko sunga ka ete kanga munoko. Ala na litoko ali ate tika ye. Lobi eleki lelo. Wa koyoka matayo. Et puis nazo kam. Quartier to vandi. Lupango eza ya biso nyonso. To futra komba locataire. Comment fi nanga bochaka ngoka comme si na chaka ya binoka. Mais soit disait que bozaka na mbongo ebele ko likanga. Comment nzala nanga na ko vivre nanga epesa bino libaku bo sekaranga comme si vieux. Vraiment. Na ko comprendre. Nzamba lingaka va sala fa pousse batu batala lokola CD moko ebimi na album. Comme ça les ko simba po batomba na témoignage ba panza sango. C'est un peu ça. Kwa ko yokanga matia na zanango yango. Église na zongelika abino. Bo fortifiera batu nyonso na bo bazanga tine. Ko pesa ka mutu fotité pona mona mususu bo sali 4 na église oyo bo témoignaka te bo bongaka te yote ya kaka. Changement ko utana kolo mukili. Bandi miona te ba pesa ko frandi te ba pesa ka ba mili bazang vandanye. Ko kumisa ka ba papier ka ba dollar te. Ba to bazana ba dollar oui bo sala ba pe ba sunga église. Mais modèle ba saka bambonga mpo ba pesa soko moni oplexa bango ba pesa. Ba bolo zomona pamba ba pesa bino ba mini fois ba demo zomona ngo mabe. Or mbongo pour tour le kaka stade na ebele malgré tout ça lokwa ba miette. Mbongo zomona bandimiana ba pesi yango bibelo baki kolo mukila lubaka na batutu ba pesi ya mama ondeleki. Mais so tali c'est l'église mbongo mama ne kakite. Pour comment mbongo ne kotongi est-ce que mbongo mama ne tongi église? Or mbongo ba patron ba pesi yango ndezo église tombo mapa quand même marché. Mais kolo mukila kumisa ki mbongo mama na po pesa ki na motema moko et puis aziongo na crédibilité ndenge bato bobenga na église ba uti makolo ba kisenzo ba matete minda wapi aya yoki matia ti habité na ye makolo me matia na ki pa passer na kosonga boité moi 1000 fois nanga yango moi 2000 fois passer tant ko mono roba ke non nzambe merci o tia maboko te yo na ajo so pesa frando komo la tiki toko ba verso pesa mbongo ndeko nanga ba passer bokomi ko on komi ko la extorsion bokomi ko piller bandimi lokwa ba kulu na église na so ba makambo a cœur ouvert. Même Kosenga fait ça en modération. Ma bonne offrande d'église, oui. Ce que tu offres, nous sommes pas collecte banine, oui ezalaka. Place à 10 000 ezalaka, nango offrande du pesa. Mais ça makamusa faut ça là, il faut prévenir. Beaucoup enveloppe pour prendre likambu tel. Ce qui likamba kurato mai prévenir avant. Nazolo bana bosembo. Nazolo batena corriger te, nazolo bandet que to betsa kanzela kolom ki liba kute. Ma pambo linyo sona ba pagano na ba passemble ke utaka panzambe. Zamba za mobola te po bokomisa lokwa ko tamusa lokwa non. Zambe nde kolo mapamboli bebele ba pambola mi ba ki église te mais comment ba pambola mi nzambe nda lingi? Vous comprenez? Tango za représenter un nzambe ko kontaka na mabonza bandimité kontaka na grâce au nzamba pesi yo lokola mémoire ko ma pasteur ayebi nenga ko futa oye moko longola makambo monaka na miso akiti na jeep ndo valoriser yo na lipapo chola ye batu ba ko bongse mama na tena loba nini lipamboli nzambe kana makateza lokola nzela ndenga tombola batu na désert sozo ke na nzambe na molimo omona clair na vie sozo ke na nzoto okojisha makambo ebele menzo ko rater lipamboli bako ka message boko misa basinyo so babota na église okaka neti batula c'est nanga non frère pasteur tika biloko mabala yaka to fanda bo jijango mabe e na bana ebele na bible nzamba pona papa na bana ba on alliance te Jefta zaki mona makangu. Ese balase ki maman na bango alliance. Menzamba ke no pone na Bible. David ye wana bashi abalaki na van normal akinde ko 4 bango bangenga. Ese ba nuna na ye jamais. Mwana Saul no David abomaka nzoto abale mona mukonzi ese ba vivant na ye jamais. David ake ko bota mwana oya ake bota Salomon na mwana makangu. Maman na zako sukola David na balko amoni asengi mwasi aya. Kuta bomisa mobali ya mwasi wana iri babomisa na David mais kaka na nzela mwasi wa David alindaka makangu Salomon abima wana yana liboso ko fena na malade na bungiri kambo boye ba koteya ko bande konanga na ebiteke boye boleki na binonga na koteya mais makamsu bozo lo baka bozo betsa bandima baku mondimi il faut fortifier kaye bakumisa ka fouteur pas comme lobi meilleur mais bino bo jija ka fouteur pas be batika bala kindolala matia na bino
bokumisaka bato oyo bazalaka nango oyo bazanga boteyaka bango te. Jamais bapuya libala moko ya Pierre pesa te mama nanga kanga mwana mobala vino eza ye wana aza Pierre kama ekalaka mbamba ekosimba te eza yo te professeur aza na poto aza na Londres comme mwasi olinga mobala boye biloko beka nango yango wana aza soulal biloko tokaka yango wana jamais nakanisi naza na mate ebele naza clair na message oyo nazoloba bo changer message bo fortifier mutu nyonso. Église nazongeli pe nazoloba église eza kwa réparation lokwa réparateur réparation babongisaka pe zonga na nzela kolo mukila jija nani ayaki ye moko beka kende kosala sute bato bakamwa mabene bele non ajija mutu nyonso wa comprendre nga na kanisi tosana ba message ebele bola bosokola nanga na kati ya Indusa na Pastor John vraiment bo s'abonner bo liker nazana ba message ebele tozoki masima na ngonga vraiment naza nebele ya koloba ndeko nanga persévérer dans la vie kolemba te koyoka bato te kende landa baposa motema ezotinda kende ko défendre défi oyo eteme yo na vie po soki esimbi oza na bato bakozwa lipa na nzela na yo vraiment ezalaki ya bino Pasteur John na nzela ya machine tozalaki na ye moko yanga ndeko Plamedi wazalaki na régie donc napesi bino bambote ebele eza bino Pasteur John akanti tokokutana mbala nsima po tolanda susu mateya na Indusa na Pastor John. Merci à toi.